Kola mukeza bitidite. Kolo sala. Kolo sala. Yesu nkolo. Mokilezo ganga emo na loboko na Yesu na bomo ina yo. Batu bazo ganga banimba mona loboko na Nzambe na bomo ina yo. Kola la kola mukeza bitidite. Soko la mukina tongo kumisa Nzambe netolaye ba misusu bazola la nzala ba misusu no pito bele la nkolo Yesu asala po sambwate tango zo sambela. Il faut une zambe à faire sa biano pour au samboite. Tant aux sambe la faute à la rapée, nani aza simanayo. Moki les ogan. Soko zo sambe la talaka na gauche na droite, nani aza simanayo. Et loko eliaka lidesu ezalaka toujours na kati ya lidesu. Traître monguna azalaka mutu akati muta famille na yo. Ye wana muta koteka yo ye pou muta osala mabe. Vous allez brancher na Sentinel TV en direct ya mongani na Manchester et si kapi Proverbe 30:30 les messagers de la bonne nouvelle avandaka ba oba ebi na kombo ya Didier From ba ebi ba opi ba ebi na kombo ya les messagers. Tout pasteur Salomon pour Proverbe 30:30, c'est la personne qui vous parle. Tous abonnés en direct à Sentinel TV, tous alipé na télévision na biso ou il en a battu et met à partir États-Unis, à partir à Canada plutôt. Sauf King TV, bonjour la biso pe na Congo Flash, petite sœur nanga la bouche autorisée à zana pointe Nicolas Zobeta Nef, bonjour la biso. Tout ça, leader d'opinion, Nzambe a parola biso anointing, ou anglais ba benaka, et parola mi. Tout ça, pour changer ma kamuna ba vie à batou. Alors, le tout ça, mouka, ezali, malamu mingi kola mouka, po Yesu a zalana biso. Alléluia. Alléluia. To koti na système ya fetia mabandi, moni fetia mabandi. Ceux qui ont 45 ans, 46 ans, comme on a 50 ans, ba misou souya avant, li bandi kouya, moussou to souki a pembe. Alors, on a fait ya batama bandi, les gens ont été s'infiltraka, a ka kati si souki, poa bi mape mouta li bandi. Mais ce qu'on fait, si o to zan an go, fait an go sali 2 semaines. Donc, na 2 semaines, ba to tout ba kata ki ba souki a, et pas ba coiffeur, le quoi ba edo coiffure na Manchester. Probablement bata mabandi mabandi komi ko reverser ke ba yi na bango ba fou bata mabandi alors bana mai mingi ba pesi bango ba mbongo ba changer langage ba chroniqueur mingi ba bungi nzela ba futi bango mbongo okoloka kumiso position kumiso komiso na suka nango Kabila vanda na enano Kabila te muto azo bongisa Kabila te muto ana problème a changer langage. Problème na Congo eza Kabila. Kabila nda za cancer. To bareye, to tye na boloko kimye koti na Congo. Moutunyo sotoa wa luka koti la Kabila. Moutunyo sotoa wa luka aboma. Tisekedi, abang sabino na rassemblement tu et tout. Azako, moutakop. Mais sengeli toza la misonga, po vie titi a changeaka, changeaka ba face. A change te to kende ti na libération mboka. Alors lelo, na zo kende ko partager Deutéronome 28. Deutéronome 28 spécialité na ngo yali. Banda na 1 ti na 15 eza bénédiction, banda na 16 ti na 30 eza malédiction. Deutéronome, banda na 1 ti na 15 nzamba zo bénir. Mais banda na 16 ti na 16 eza ba malédiction. Alors lelo nga na poni côté a bien côté a bénédiction parce que na Sentinel TV
tu vas reprendre la tongo, tu vas changer la vie à bateau, parce que Nzambe a tiré sur onction pour te déclarer qu'à échanger ma vie nabino, va te bélé, baza va bénéficier yanguya Nzambe l'icône nabiso et puis va te bélé va moni négni Nzambe a pesé sur ma casse ya koloba ya kotanga Bible ya expliquer ba to bazo manyo la Bible lokola nga to ze belete nazanga mokote ba msu ba ali meto belete to ya kotanga biso za ba manipulateur te me biso to manyo la ka Bible parce que avant to kende formation nkolo abenga biso alléluia to za bongo na Deutéronome 28 to bani na 7. Naza a problème mine des obétanga boye projecteur écoute na na Bible pour pona mon abien. Tous en a Deutéronome 28 to bani na 6 balobi tu seras béni à ton arrivée et tu seras béni à ton départ. L'Éternel te donnera la victoire sur tes ennemis qui s'élèveront contre toi. Ils sortiront comme contre toi par un seul chemin. Et ils s'enfuiront devant toi par sept chemins. L'Éternel ordonnera à la bénédiction d'être avec toi dans tes greniers et dans toutes tes entreprises. Il te bénira dans les pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Il sera pour l'Éternel un peuple. Tu seras pour l'Éternel un peuple saint comme il agirait. Lorsque tu observeras les commandements de l'Éternel, ton Dieu, et que tu marcheras dans ses voies, tous les peuples verront que tu es appelé du nom de l'Éternel, et ils te craindront. Alléluia. Wana, Deutéronome 28, Toutangi 1 à 10. Si koto kitaka na se Deutéronome banana se banana 28 16 valobi tu seras maudit dans la ville et tu seras maudit dans les champs. Ta corbeille et ta hiche seront maudites, les fruits de tes entrailles, les fruits de ton sol, les portées de ton gros et de ton petit menu bétail, toutes ces choses seront maudites. Oh, ils ont pour nabinoté. Oh, ils ont mis balé la tangi, ils ont mis pour nabandoki, pour nabasorcier, bata songi songi, bandumba, bata lokoso, bata bapumbara na boutou, bata balubara ma bé. Il y a proverbe 30-30, nandenga roko sile makambo, bato, oh, ils basan na mikila. Wana, ils ont pour nabango. Donc, awa, kolala kolamuka, eza abtidite, so kolamuki na tongo, il faut yomoko obanako bénir vina yo. Obanako bénir banana yo. Lelo va te bele bazoluka ba prophétie, netika bila nikolo yo. Louis Michel a sa yebisye ke non, moye ba maintenir yé na pouvoir eza teza suicide. Kabila soua komotuna, ou na tanga ke Josué a telim saka moi, et seza na prophète morote, a rosambe la mikolo yo. To tika la raga, mokile tika la raga, le 19 e kokate, le 19 décembre e kokate. A wouta la tana prophète wanate. Parce que loko nou sotu zarane bande nan souka. Batu bazo change ba langage, batu ba lingi mbokate, batu bazo kumisa batu oyo, bazo boma batu, po bazana bo nzambe te na kati na bango. Po conscience na bango, ezali achete, bazali envoûte, bazana misala nzambe te, batu wana lelo, bazo tonda na l'église, bazo tonda na communauté, toza na bango, tozo lia na bango, ba yape na ba poto, baza pe na ba passeport rouge, baza na mituka ba voyager pe na ba avion, me baza ba toa, ba kadia pe, ba ta misala mabe. Tala pembe na bango, bazo progresser te, baza sous la malédiction, Bible le Bible bazo la malédiction, na bilanga na bango, na bangombe, na ndako na bango, et oza la maudit. En fait, soko za maudit, na elanga na yo. Nam pouko azaka na ndako na yo, nam pesa azaka na ndako na yo, aza modi, naba kiti ya ndako na yo, eza modi e toboka toboke pasuka pasuka. Oza na poto ba kiti e toboka toboke pasuka pasuka. Change ba kiti, c'est la malédiction. Toza na mboka materiel. Bamsu ti lelo, ndako mbima ba anga na TV moko. Ba oma wè la TV na ban.
Vous avez maudit. Au moment où vous avez une voiture, vous avez un mécanicien qui a fait un cas. Ah! Na poto suki kare baby changer mususu changer netinga mikolo na gare na otamola makolo pour moi santé so moninga na nzela ko tele mateo memanga docteur Aipsina na sala moi ba 100 mètres na makolo so ye na parking kare ya na tiki ya mona otamola makolo po il faut ko contrôler vie ko contrôler santé so moni tai ibani ko beba malam ko tumuta nzoto mo bamune bat muso mo nzoto e konda tala li bumune lo nire ndonga meli mai po ni ozo kontrole vi na yote ba mabale zo kufa basi muso bazo boya mibali mibali muso ba boya basi basi muso ko lia aela poto ko lia tala tala ko mi lokola nani Michelin siko mo bale zo boyo singa ngasi ko na gene po na yo yo lo koso lia ra el ngane na abo a partir a 20 ans lia so fufute na melati. Mais mutu musomo na 23 ans ao kokango. Tala fufu tala fumo tala ni. Sikoyo mobale ya kimio oyo seno proverbe bonde la ponanga mobale ngam na tinda oza lokoso ngam na tinda ogola ka ernios. Na ozo ngala ba blague ndi ngwana te. Yo moko fo gené o sala ka bataille na. Dae na ba salle de bain oso tufu oza na pesé. O tala ka santé na yo oso mata kilo oso kitatoni. O tala bilo oni oso lia. Mafuta nino sale laka. Ngana ndaku na ngana lamba ya balamba ka mafuta ya huile d'olive. Eza chere, meza pona sante nanga. Banzungu na yope futa ya banzungu niyo zo itilize. Batebele wa sante nanga zo vibalikula banzungu wa simandaku. Somba banzungu wa kitoko, eleki portable na voiture natalo. Paske banzungu wana ekubate la sante na yo. Alo tozo loba awa Bible zo beza clair. Nkolo alobi, ako bunde la yo. Benemino bako yana nzela moko bako zonga nzela samu. Mokili mobimbo yozo mona. Ela muka getala kabiso. Sutu biso bato sambela. So ozo sambela o deklare guerre. Ephésiens 6, 12 lobi. Nous luttons contre les méchants. Les esprits mauvais. Les princes des ténèbres. Baza ba puissance satanique. Toza na bangwa. Nasina bisabino so ngo yeba na quartier na bino na commune na bino bien na communauté na bino bandoki yoka ra ba ba tonga na proverbe yo ba supporter ngate bandoki ba ko ka supporter ngate po puissance nzambe za kati na nga e pesa ba ngo kanda na santango mbalebele bandoki ba ko pesa nga motete alors na za rapet thermomètre po ngoyeba muto za misama. Bible lobi, benemi na yo bako yana nzela moko, bako pakata na nzela sambo. Menzamba lobi boy, ako beni, tu seras beni. A ton arrivée, et tu seras beni à ton départ. Nazo ni gato bonde. Soko zali na poto, ça fait déjà 5 ans. Bando ya poto, 5 ans plus. Toto ki ta 3 ans. Bando ya poto sali 3 ans. Ozoa mukandate. Ozana libala te, obota kate, ozana ndako tozana ba problème. Tomboka na prière alelo. Eza droit na yo. Nzamba lobi na psaume de outa lobi, demande-moi les nations, je te les donne comme héritage. Et nzamba lobi awa na prière oyo alobi, tu seras béni à ton arrivée et tu seras béni à ton départ. Moi na nzambe a solo, ozana bilaka nzambe soka komi, anyati mabele wana, et pèse les possessions. Comment yo sali 3 ans au botate? Comment sali 3 ans au mukandate? Comment sali 10 ans au zananda ou te mukandate nite? To bonde la. Landanga na priero. Landanga na priero. Lo ban kolo yesu. Yo lobi. Demande-moi les nations, je vais te les donner. Li loba na yo na Deutéronome 28 et 6 lobi. Tu seras béni à ton arrivée et tu seras béni à ton départ. Ndenge ni na komi Amérique, ndenge ni na komi Canada, ndenge ni na komi Europe, ndenge ni na zan Afrique du Sud, ndenge ni. So, tanga komo mboka yo zali. Loba nkolo fo pesa nga possession mboko. Il faut bénir ngai. Il faut mboko eza e pesa mela ngai. So ki mboke ni yo pesa mela yo, il faut zala ba séjour. Faut zwa doki. Faut fongolo makam. Banda ko ebisa na nzambe. Luba nzambe.
Nazo zo possession mboka oyo pesanga ngo. Pesanga ngo. Landanga na prière, senga nzambe apesongo. Mokile zo ganga. Yebsa nzambe fo apesongo. Nzambe fo apesa yo possession na yo. Alobi, ako pambo la bo komi na yo, si yo komi, 3 ans ezebele. 3 ans ezebele. Nzambe fwa pesa yo. Yesu ba ebage na bilembo. Lilembo zali liloba na ye. Abi bo senga nga po bo zala ne sengo. Ngongango ya ko senga nzamba sala. Soko zana maladi. Soko zana probleme. Eza prier prophétique. Kola la kola muke zana bitilite. Simba li bumu na yo. Simba place zo salopas. Banda ko yo zala nzambe. Olobaki, oko pambo la bokomi nanga, nabo zongi nanga. Na uchi ko koma, namona miracle. Namona miracle. Sala. Mokile zonga ngezo sekangaye. Nkolo Yemsi Moïse, j'ai attendu les cris de mon pays, de mon peuple, les cris de mon peuple. Je suis descendu pour les délivrer. Yebisa na nzambe. Ndenga yoka ki pri ya bana Israël na tanga Moïse. Ayoka kolela na yo. Ayoka ba prière na yo. Ayoka liloba oyo ekokisama na bomo na yo. Malédiction te me bénédiction. Aloba ki ako pambola arrivé na yo. Na bozongi na yo. Na lokeite. A pambola arrivé na yo. A pambola arrivé na yo. A pambola arrivé na yo. Moutou nyo soya na dosé na yo ya immigration. Moutou nyo soya na dosé na yo ya passeport. Et si ko koti sa. Moutou toa ko zwango. Asala akaka vert. Asala akaka Nike. Azo leksango kaka. D'accord. Passe. Kolo na ngai. Na evite sa fe combien de temps zoze la passeport. Na evite sa fe combien de temps zoze la mukanda. Soki po koti sa mukanda po na séjour ya bana na yo, ya mwa sino ya mobile na yo. Aza na Afrique fwa ya nzambe ek jose ango. Nzambe aza si ma parole. Nzambe yo kakole la bana na ye. Nzambe alobi soki bo kiti na kope sabino. Alobi soki bo sengi nga na kope sabino ango. Alobi bo senga na motema moko. Bo sala na kondi manga na kope sa. Kola la kola mkeza habitilite. Yemsa nzambe na tongo alero. Oye kangama fongola. Olobaki soki na tie makolo. Soki na tie makolo. Pambola. Bandako yemsa nzambe ba problem na yo. Bandako yemsa nzambe ba problem na yo. Yemsa nzambe bien eme. Na yemi problem ozo le ganangote. Na yebi nini ezo le ganote. Yebi sa nzambe verse o. En realite ko sambe la. Eza ko zwa ma loba nzambe. Ko challenge nzambe. Loba o loba ki. E sengeli nga na zwa ngo. Li ki azo yebi sa biso. Eza na serviteur a centenier. Azo bela. Ba yebi yebi se balobi. Il merite cela. Parce qu'il a construit une synagogue. Balobi azo merite o akorde mwa na mosali na bika. Parce que ye mouto yo ye moka tonga synagogue. Bien aimé, banda ko rappelle nzambe, ba mbongo pesa na église, ba aide au sala ko tonga église, ezala na Afrique ezala awa, ba offrande na yo, ba dime na yo, dime na offrande lobaka, mbongo lobaka, ba don lobaka, soko sunga ba bola, soko latisa pasteur, soko sombela pasteur bilamba, soko somba ben suma na église, banda ko latisango e pa nzambe, loba nzambe na sala, na kata musala na yo, na église na yo, pesa nge loko yo, nazo meritamu. Nazo meritamo. Nga na pe nazo sambela. Pona bato nyoso basute naka la moisson mondiale. Basute naka evra nzambe sika nyoso bazali.
Nzambe accordé bango ba posa na bango. Na yebite ba posa ezani. Loboko na Nzambe. Loboko na Nzambe. Na tongo ya lelo. Ekita na bomo inabino. Ekita na bandako na bino. Nzambe akorde bino. Oya zana ngo posa. Na kombo na Yesu. Mokilezo ganga. Biso to koma ko sambe la to mema ngambo. Talale to bandako ko sambe. Nanu kuto ha pasteur te. Loko la ba moni yo na Bible. Ba bi pasteur. Maman pasteur. So loko la koma ko sambe. Ba obengo maman pasteur. Kobe nga ba obengo maman pasteur. Zaka po ba chola yo. Mokili to za pembe ni abato mabe. Toza pembe na bato soloka, toza pembe na bato ba simbi ba kisi, bato bazana makamu mabe, meme na poto a bandoki ba koma, mitema mabe na bato. Nzambe yako kisa ba posa na yo. Tozo ke nami bale. Alobi boy, na Deuteronome 28 na 17 alobi. L'Éternel donnera la victoire sur tes ennemis qui se lèveront contre toi. Ils sortiront contre toi par un seul chemin et ils s'enfuiront devant toi par sept chemins. Toyebi benemi na bisote. Toyebi te batuni ni ba sepelaka te po na bana biso ba gito. Toyebi te batuni ba sepelaka po ndenge yo zali, po ndenge nzamba sala yo, po ndenge yo lataka, po ndenge yo bimaka, po voiture yo somba. Oyebi te benemi nini na communauté na quartier ba ina yo. Alors Bible zoloba benemi no bako yana nzela moko bako songa na nzela sam to komi pembe na bonani bandoki batata mwasi banoko bandoki ya famille na quartier ya communauté église bako sala likopa bako msoka mundele bako sala likopa babo mayo sorry bako sala likopa bako misayo o sala accident obeba esprit de mort tozo ke doko telemela esprit de mort tozo ke doko telemela freinage. Ba onyon surtout ba ko se constituer le kola ba démon, le kola groupe opposition, ba ko yana butu to na mort, makila ma Yesu e blongi sa yo, ba palangana na nzela sambo, ba palangana na nzela sambo. Soki ba zayi ko lotso ba ndoto, ozayi ko lota ba ndoto zo lia, ozolo ta ba ndoto zo sakouple, ozolo ta ba ndoto batu ba kufa, ozolo ta ba ndoto ba zo beta yo, banda lelo, e sala retour à l'espérité, bato ba zayi ko lotso ba ndoto, bango ba bandolo ta bandoto wana. Po mkolo alobi, bako yana nzela moko, bako zonga na nzela samu. Nzambe na bomoi. Nzambe malamu. Nzambe malamu. Nzambe fwa sala. Na kominote nou baye bako zana nzambe. Na famina nou baye bako zana nzambe. Na ndako na mino baye bako zana nzambe. Soki Yesu te to komi na suka. Nzambe fwa sala. Toko yebele na bilembo ya koko kisaba posa na biso. Azali mighty God, le tout puissant. Komone Yoshua Mashia, Yesu Masia. Kolana kolam kezabi tidite bozali bongo Sentinel TV en direct de Mongalema avec Proverbe 33, les loin de l'Éternel. Nzambe fwa yo ka kri na yo. Akita sala. Tozoyeb sa nzambe. Akita sala. Akita zwa kontrol. Yabo moi na biso, yabana na biso, yamisala na biso, yaba projet na biso. Na tongo ya lelo, nzamba kita sala, nzamba kita sala, nzamba moni sama, aswa control, yaba.